C'est-à-dire qu'ils ont condamné quelque part. Ils ont la loi qui a dominé les colonnes. Ils ont la loi qui a encerclé. Moi, je suis là parce qu'ils ont condamné, ils ont limité. Baluka banganga soit comme sous baluka bamarabu mais yo vie na yo pesa ngon zambe a combien plus forte raison que zamba salo bula muti mon frère et sœur na bisika nyonso bozwami bozolandanga na ligne ko lobela na part nzambe par rapport ya ko ndenge to bandaki ya nene bandeli na ndenge tozo kende la souka ya ané. Sengeli to partager moi mouké na o nzamba tchekat na ngai pour être peuple na nzambe bozala toujours béni pe nyonso tezala toujours malam na bino na pesi batu nyonso mboto bazola nanga na mama oyo ba papa ba mama na kishasa partout kola pambola bino mutu aza libanda ko benga ye akota to partager makambo eza vraiment très important o eza mutuya na part ya nzambe pe pour na ba vie na biso. Que le Seigneur vous bénisse. Moi, c'est prophète Gradi. Nazako s'est présenté na baona na baibingaite. Zama msuba ibinga ya msuba ibingaite. Prophète Gradi na lekaka mingi na chaîne na biso ya Équilibre TV. Oyo esimba mi na papa Jérémy Lwemba yende mkolo chaîne oyo mtapesa biso espace to lekaka atanyonso. Vraiment nzamba pambola epe sika zali. Pe nzamba pambola mutu nyonso toza branché na moment oyo pona ko landa oyeza ya motuya. Bon, thème nangé zali to lingi to parler sur kobima na kata Égypte. Thème zali ke nzambe bimisa ngai na kata Égypte. Égypte ezani. Égypte ezamboka ndeti bamboka nyonso tout. Ndeti RDC, ndeti France, ndeti Canada, ndenge mo na Égypte. Mais Égypte onga na zolobela Égypte ya physiquement te, mais na zolobela Égypte ya spirituel. To ko Égypte ezani. Bible zolo ba ke bana Israël ba kota ki na kata Égypte pe na kata Égypte tant bango ba koti ba sali vie na bango kuna pe pharaon ayaki ko zwa bango akangi bango akomisi bango be esclave mais bango ba kota ki na kata te ke bazala be esclave ba kota ki na zela Joseph ba kota ki na zela Joseph tant Joseph akomaki premier ministre kuna nde aswa ki bandeko na ye ba ye kozwa azwi bandeko na ye bandeko ne baboti pe bana kuna ba israélite mususu ba komi pe ko vanda kuna ti ba ki komesana un moment nde pharaon ay ki ko balukela bango ba ye ko koma soko ba esclave. Bien aimé dans le Seigneur, naza sûr que oza branché ne siko ozali ozo kanga Égypte. L'aspect physique est un pays, mais l'aspect spirituel est un kangama, est une condamnation. Parce que tout le monde dit Bible zolo baké, tant que Israël va comme des esclaves dans cette Égypte, va comme ils tongisa bango bandako, va comme ils faire souffrir bango, va comme ils zanga ya kolia, va comme ils zanga ya komela, bazo sala musala bazo beta bango même film. Il y a esclave azala kana tant liberté, esclave azala kaka esclave. Pe esclave aza mutu oyo aza teke mutu oyo akoki ko tchata mutu po abima aza mutu akangami quelque part esclave aza limité esclave aza limité esclave aza limité nali pene bisaka mutu moko peut-être yo okangama na Égypte ya pauvreté peut-être ya famille ou soit ya malédiction mobo ya famille ou soit ya condamnation mobo ya famille na ko pe exemple mke. Bible lobi ke mukolo ba kangi Yesu. Pilate atuni na Jésus na Barabbas to bo manani to tikanani. Batu bagangi balobi Christifier Jésus tika Barabbas. Or gouverneur ayo tala ibisi bango mais muto bozolo bangana Christifier na croix. Na moni likambo ya salité. Na boyi ko boma muto po makila na ya na mutu na ngai. Ba prisonnier na batu bazaki na babite biso moko to lingi makila na ye kitalikolo na biso na bana na biso. Mon frère, dans une chose qui est très important. Tant que ba papa wana, ba mama wana, ba signé un pacte, ba bisi gouverneur que biso to lingi makila ya mutuane kitalikolo na biso na bana biso. Est-ce que bana bazala ki wana?
bana bazala ki wana te. Donc ça veut dire que ba papa ba mama ba sali j'ai un pacte moko boye, ba sali déjà pacte moko boye. Oyo bana bazaba innocent ba yeba kite. Yaya, peut-être nous ana osa innocent. Papa na yo za ki mutu moko boye, o akota ka banda kwa banganga ya bonganga trop. Mama na yo akota banda kwa bonganga trop. Peut-être a sacrifia où ils ont vécu à bino mobimba na kata Égypte, il y a souffrance na kata Égypte, peut-être yanda kwa nganga parce que pharaon a une image à conduire peuple de Dieu. Pharaon nga na zolo bela na Égypte na zolo bela eza ba makambo yo zo mon eza difficile na kata bomo ina yo eza ba makambo yo zo mon eza donc ozota na kozo mange a wa pena na suki ndeza Égypte ya mutu asa na kata ya prison eza pas si fois bi malibanda son batali parolia. Mutunda zwa kota la e, a ele peut-être moi li parolia, a ele moi maya komela, mais yé moko, a bolia même biloko eza posa mote mana ete, parce qu'azana kata prison, nyon soba goye la e, a gobo ya bolia ta bolia parce que azana chouate. Yaya, peut-être vie na yo eza limité quelque part, peut-être vie na yo eza condamné quelque part, peut-être vie na yo, ba la kan na kata famille na binoke, ata bo bali ndenge nini, mabote eza la te. Loi mususu ezana famille mususu batye balobi biso na kata famille na biso ndeza mutu abala zate nzamba sunga ata sungi yo pa yo bali obuki loi babi ça va lokola bali to tala soka obuta yaya ba loi ezali o ezo kanga vie mutu mutu progresser te loi maloba ezali loi misala pe ezali loi maloba za oyo ba impacto papa wana ba signa ki balobi boma Jésus bimise la biso Barabbas c'est un criminel muto bazola baba bibati kaye aza criminel assassin mobomi mais ba tuba sepeli na ye muto aza innocent ba christifier yaya na joye bisa muto moko tika ete nzambe oyo to ndimela butu lokola moyi tozokota mbula ya sika nzamba bimiso na kata Egypte ya 2021 akoti so na kata Israël. Et si au terre promise des alliés à 2022. Année où peut-être les qui s'en ont la difficulté. Année où peut-être les qui s'en ont la colère. Bando kenda poto mkando zwakate. Baninga na yo bo kenda na bango esi ba zwa. Moussou koutou ba kenda na sima na yo ba zwa. Mais yo ya kaka o zwa ka mkandate. Ma kambo esa kaka compliqué lelo lobi o kene ba peso mkanda ba peo mkandate. Nana zana sima bitumba na yo. Na kopeso moi témoignage mke eza na famille moko mama moko azaki mokambe ba mama na biso na kata église mama wana azaki na mobali na ye akendaki poto ndenge nini mobali na kendaki poto na France papa ya mobali atekaki lopang tant ateki lopang moi na liboso za moi si ami balende ya mobali tant papa ateki lopang papa ebisi bana na ye wana abita na otinga yaya na bino ya mwasi akende na France kuna kende luka vi soka zui vi abeng sa bino moko moko oya mobala bite papa nga lokola na zape deja mwana mobali na koli se mio tinda ngai nga na kende so nga na bundani nde na obeng sa bayaya na baleki mususu papa yo kipe oyo mwana mobali alobaki bazui mbongo basali ba demarche mobala kende na poto te ake poto tango akomi na poto kuna oh yaya na ya sepela kite pona nini papa alingati nga na kende yeleki atelemi pongana kende te ye akende ale okazaki na kata sorcellerie abandiko ko bundisa ndekone na kata molili abandiko kombatra abandiko kombatra muta kenda poto asala 15 ans wa mukanda te ne bato ba yana simani ba wa mukanda ye ko sala ke eglise o ngana okamba tant te ko kota na lopango ngo to yeba ipe bango bien te ko kota ka to koti to banine te eglise lelo na lopango ngo wana mbala moko prophétie bimi nzamba bisingai eza mutu moko azalo pango akomboni mama Lidi azamo mobali na kenda poto asala 15 ans azwa mukandate tanga mama Lidi ngo ayoke azaki libanda koti na kata eglise abi papa mamolobi eza vrai na bisi etala likambo esala maki nde kona yo nde kwa mobali na yo nde mutu falaka kende poto tanga papa na bango tanga oya tanga mobali na yo alobi ke papa tindanga tanga papa na ya tindiye nde sika molili bandaki komba ibandaki yango wana. Et pour ça là que papa wana a commis na poto 15 ans mukanda ezate na beti bisakoli après avoir ko sakola nzamba pesi ba directive nini to ko sala po nyo se za toujours malamu to ko tibe ba priere na bisi ti mama na suka bandi ko take penda ko take a visa vibo nga na bisi ka mama na nzamba bisi na biso to ko ta 3 jours na 3e jour ba répondre mbali na mukanda to ko ti premier jour ya jeune 2e jour 3e jour ba répondre mbali mbali na jour mukanda bandi na musamba apesi na musalamba na moko
tant azui musala il faut soit benga mwasi na bana ba kende komba e bandi yebe mobali aura bombati a yebi si bande koné na bengsa mwasi na ngala bana bala na ngesika na zali yango pe na otali sa mutu moko ya fo na vie na yo zala kana secret ezala bitumba mususu ba prison mususu yo koti na ndenga molili a cause ya kozanga pe secret parce que soko za pe na secrété ne makamu nyonso to kozala zo tali sa mona miso ba tubwe e vie na yo ezala toujours détruit. Il faut être toujours sage, vous allez toujours na carte discrétion ba bengi secret. To bandi ko na ba prière papa pambwa miale. Kombe ba na raté bandi. Mobala jumbo ngatindi po moi si ayana bana atindi ka pande ko na yewana. Ba jumbo ngana ba liango. Tang ba liango mbongo wana ngala bisi mama na zaka na kimya. Même si ponza basala et po yo voyager et c'est na fo ya kufa. Soza d'accord to ko ta ba prière. To ko ti ba prière papa na pesi ba prophétie nzamba a bo mai bo bo. Tomati nous zizi la 3 jours ya ngomba ko kita to kita. Ka le même jour to kita ba bengie moi si a piqué crise. Na bisa ke ba benga yo ne kwa moi ya mobali na yo a piqué crise. A piqué pe crise. Tant a piqué crise wana na bisa ko kindete. A ke pété. 3e jour, 4e jour, 5e jour a ko ti koma. 2e semaine to mona muta kufi. Tant ya kufi nzamba sala raté. Koto pembo monani ale mama na biso na église na bana ba voyager paquet France. Eza na mutu mususu po yo vivre malamu il faut yazalate. Eza na mutu mususu po yo tombwama il faut yakita. So yakiti yo tombwami. Yaya na zo bisa yo. Eza kana mutu moko oya za capable ya ko bimisa na kata Égypte ya blocage ya freinage ya sécheresse ya condamnation cet homme c'est Jésus. Que ce qu'on joue avec confiance, on limite, mon conduit, mon pic ici, autant les lier, au pessier, mon thème, nous avons besoin de se voir. Yaya, nous avons besoin de se voir, mais nous avons besoin de se voir. Bible est là, dans Exode, chapitre 3, verset 1. Nous avons besoin de Moïse, Nangomba. Avant de dire ça, Moïse, Nayoki Mungongo et Peuple Nangai. Namoni Kole Nabango, Nayi Moko Nzambe na Kiti. Pona kango na bango mais à travers na yo Moïse. Yaya nzamba utilisé na lokwa Moïse na tongo alilo pona kwaka kubimisa bo moino ne sikozali. Je suis simple Moïse. Yondo za peuple israélite oyo ozana ba projet à nzambe po ozana ba penser à nzambe. Parce que nzamba ozana ba penser likolo na yo po asala yo bolamu. Nzamba telemi po a honorer yo mais ozana batu bazana bazon lukaka ka vie na yo ezala toujours limité. Et si comme qui les a quoi na kata illimité nzamba zo ya kolongola illimité wana pona ko pesa yo sens et si ka sens ezala kité pona ko pesa grandeur obali me kobote zate ozan kata prison obali kobote zate ozan na poto bando kenda mukando zo ate o trouvant au pé normal yo ozan na poto mais olota ka ndoto za la rana kishasa ozan pe na kishasa olota ozan na kana mboka. C'est-à-dire qu'il y a condamné quelque part. Et ça, loi moko, et ça, pour dominer les colonnes. Et ça, mon lili moko, et encerclé yo. Moi, yo, mon abola, moi, en zambé, parce que, on a condamné, on a limité. Il y a un aligné zambé à Kangola, yo. Zambé, yo, zola, nanaï, partout dans le monde entier. Bisika, nyonso. Pandeko, ba, benga, nga, déjà, oh, peut-être, ba, mona, lobo, kwa, nzambé. Na, lo, lenge, nzambé, sala, na, lingi, yo, po, benga, kana, limero, zo, mon, izana, sewana. Et ça, quand Zambé de Moutouana m'a coquille en mission de Siko Zani, Ozoara ba fiancé, Bokozala, Bozana, Ozano bien, na fiancé, projet mon recours de Zate, Boza bien. Tant que comme un cana procédure, Kaya Makamou, peut-être au salaire Libala, Makamou baby. Est-ce que Mambon, yon sauté sur les canaux, yon se trouve en cas normal? Au bandit, la mobile bien, Bokomika, la projet Kaka Libala, boué, et baby, au gara mobile à Kebala, moi, c'est mon sous, mais Libala est à Kiao. Qui est derrière toi? Nanza simanayo. Nanza na simanayo. Pe molili ni batia na simanayo. Pe domination ni nezo domine yo. Oh, Bible zo ba ke biso ndet oza lumière. Ya jour. Parce que nzambe na biso oza lumière. Loko la ya oza lumière, c'est que biso pe toa lumière. Mon frère zese, nanzaka ko revolte fwa na yo. Nazaka na posa yo tomboka ici koza na losambo. Nazaka na posa yo ebisaka nzambe que cette fois-ci nzambe monangai. Cette fois-ci nzambe délivré ngai. Cette fois-ci na lingina vivre ka na vie a passioté. Yaya, toko tane asika na lingoko tana makamba sika na vie na yo. Makamu nyoso tu o eza ya Égypte. Et sengele tikala na Égypte. Et nzamba bimiso na Égypte. Quelque part Bible zo ba ke soki nzamba bimisi miso na Égypte ndenge Moïse azo sabana Israël abinde to bimana Égypte, il faut to bimana nyoso etanga mi biso.
Donc attends moi na soso article la té. Soki moi na soso na zaki ya biso photo bimana ye. Ngape na rappeler yo, Égypte ndeza 2021. Égypte ndeza 2021. Terre promise ndeza 2022. Na sakola logo mo sakoli ya Nzambe. Tika te Nzamba bimiso na 2021, a condition na 2022 o vivre grandeur ya bonzambe na ye. Et sengeli yo pambolama. Elo ni nezama kasi, elo ni ne compliqué yo, elo ni ne telemeli yo. Ozawana, osi ozwana mukanda me musale za rate. Naza simana yo et nana hotel emelo po yo musala te. En Bible zo ba ke élévation nyon se uta ka e pa Nzambe. Alors nana bloquer élévation na yo, nana bloquer succès na yo. Ya ya makambu oyo esengeli Nzambe a pe sa solution, esengeli Nzambe longisa yo, esengeli Nzambe a mimoni sa ke yende Nzambe likola ba problème zo na yango. Makambo zo na ngwe lekio ka se likinza mbete. Bitumbo zo na ngwe lekio ka se likinza mbete. Naika ko peso espoir, naika ko peso assurance. Ya oyebso ka ke Yesu anza na bomoi. Ya oyebso ka ke Yesu nde Nzambe. Mutu nyoso to tye la Nzambe motema. Azo échecté. Égypte. Na ko bimiso na kat Égypte soki nzambe te. To juste Exode chapitre 14 verset 13 jusqu'à 14. Moïse ebisi bana Israël. Ba Égyptien bozo. Vraiment que le Seigneur vous bénisse yaya. Exode chapitre 3 et Exode chapitre 14 verset 13 jusqu'à 14. Bible zo ba Moïse a ebisi peuple nzambe. Nzambe ebisi ngane ebisa bino ke bubanga te. Botika le sika moko pe botala lo lenge ni Nzambe a okangola bino na maboka banguna be egyptien o bozo mona lelo bo mona bango lisusute pote ngai Nzambe na kobunda pona bino yaya na lingi na yebisa yo Egypte ya malédiction o mona ngoli sute Egypte ya kolela o mona ngoli sute Egypte ya souffrance o mona ngoli sute Egypte ya kozanga mukanda o mona ngoli sute Egypte ya makambo ezalaki mabe na ne oyo na ne tozokota o mona ngoli sute. Parce que Nzambe nda lobi ke ngai Nzambe na kubunda po na bino. Yaya, c'est le temps où Nzambe zaka na posa abunda po na yo na ane oto okota yo vivre bola ma Nzambe. C'est le temps où sengeli ke Nzambe asala afin que ba ennemi no bazala toujours écrasé. C'est le temps que Nzambe asala banguna na Nzambe exposé bango na misu na yo. Makambo elekiwe leki Nzambe te. Bitumbo le kwe le kinzambe te. Non fortifiye yo. Makambo ezaki makasi na ane oyo. Na ane tozo kota makambane zoko mapete. Nzamba facilite yo. Nzamba valorize yo. Nzamba honore yo. Nzamba peswe sengo. Oyo bungi sa kitango molai. Parce que peuple ya Israel bazwa kitan. Na katia ko nyoko ama na katia humiliation. Ezana makambo sezo komela yo. Bayaya baleki babali bali me yo ya yozo balate. Komi doko la humiliation moko boy. Komi tungisama te. Kole la te. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait les Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait ça Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Nous avons fait ça les Nzambe. Mutu nyoso to atale la Nzambe azo échecté. Tala bana Israël ba umeli na kat esclavagisme. Mais Bible le mukolo kaka ba bele li Nzambe. Nzambe yo ki priya na bango ki makelele. Makelele na Nzambe yo kakeza makelele ya kokanga te na benga Christian Christopher. Ay ki makelele ndi ya losamba. À travers ya prière, Nzambe yo ki kolela na bango ndatinga ki Moïse. Pour Moïse a bimisa bango sika bazali. Na yo bisa yo citation za na yango. Dieu m'a envoyé ce matin devant toi. Pour prophétiser que ma kambouana est temporisée et ma kambouana est en la. Donc nous avons stoppé en haut et ma kambouana est en assigné ça en haut. La Bible dit que mon lili est comme une mélaté. Mon lili est en haut, mais les gens mon lili à cause de la libale. Les gens mon lili à cause de la santé. Les gens mon lili à cause de la chimie. Les gens mon lili à cause de l'élévation. Les gens mon lili à cause de ma kamamalam. Mais nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que moi, je suis un Égyptien, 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 je ane o le kisiango na ba problème akosakana te ane o le kisiango na ba réalité ane o le kisiango na mitambo ya ténèbres ane o le kisiango na kolela mais Nzambe bisinga kana ye bisayo ane ya 2022 omona loboko na ye pe Nzambe oyo azokotuna 2022 eza lokola
Et ça, le toujours traversé, non? Tout ça qui n'a qu'à Égypte, tout bimi l'Égypte, tout comme il y a la mer rouge, maïe fungwami, tout comme il y a kokota. Tout ça déjà n'a qu'à la maïe, tout ça qui est. Tout comme il est prêt à Kobima. Penazan a Kundima, qui est Zamba, poti sa kyo ane oyo, ako sil sa ane o na yo, pe ako sil sa ane o na banana yo, ako sil sa ane o na nyon souetangami a yo. Et là, on a eu moko etika la nane o te, o koufe la te, o koubeli sa te, kaka ndenge to komi déjà prêt, décembre déjà déjà katikata maï, toujours bima, tout na terre promise, tiket nzamba koto na terre promise. Ticket nzamba koto na terre promise à Libala, à koto na terre promise à santé, à koto na terre promise à grandeur, à koto na terre promise à élévation, à koto na terre promise à makama malamu yo zali koluka. Le temps des miracles ce n'est pas encore passé. Nzambo ya sala na ba oba leka na ba ne wana na ba époque wana et azaka ka nzambo azo sala pe lelo a changer na été azaka ka nzambe wana. Yaya, soba tumusu baluka banganga, soba tumusu baluka ba marabu, mais yo vina yo pesa mon nzambe, a kombe plus forte raison que nzamba salo bula muti. Aux ans, on a un problème sérieux à santé, aux dérangés. Cancer, il y a libéré les autres dérangés. Aux ans, on a ma macamboué, aux ans surchargé. Et ça, bah, tout le monde va péter là-bas. Donc, mais tout, c'est comme ils sont qui ne gagnent ni mouton, et bah, t'es que bandelia vite, et ça, les sous-souté, souka, et ça, t'es, mais en gagnant, t'as l'issue, et bandelia vite, et souka, et ça, quand on a beaucoup ensemble. Parce que destin, on a bien ensemble. Sans l'ensemble de confiance. Je l'ensemble de confiance, l'immense wana, Simba ye, Luka ye, Kangama na ye, année 2022, obeta li solo asika. Oza wana ba chanzako ba makila, banda ba pesa o poison, o lia poison. Bakina, ndo vivra gana, soka oke, ba chanze o makila, ya moi 2 ans, 3 ans, o vani, lobi li susu, sante, o zongi li susu, nga na ye bisu yo, eza Egypte. C'est-à-dire que oza condamné quelque part. Il faut zamba bimisa yo. Nzamba bimisaka mutu soki mutu ye moko consciemment nzamba bimisaka mutu soki consciemment yo moko o se donner en corps esprit o se donner en corps esprit o zui confiance o pesi nzambe wana échec ezala la partage na yote échec ko za la partage na yote parce que tant miracle nan le quitter tout en atteint gloire. Tout en attendant et singuli que vivre bolam en Zambie, tout en attendant et singuli que yo pour se pela année toujours côté 2022 Zambie a même une dimension élevée. Zamba même on a une dimension mususu. Oh yo même oh satanga qui n'a rien goûté. Aux gens malades de cancer, aux gens malades de sida, aux gens malades de belé belé zo dérangé zo tonayo. Yaya benga numéro nanga angwana plus 243 81 021 85 44 plus 243 81 021 85 44. Aux gens, le problème benga numéro angwana benga to ko sungo na ba prière ndenge to sunga bande ko mususu o bazo benga partout pe bazo mona loboko nzambe. Aux gens, problème à cancer à libelle. Aux gens, problème na mobali na yo mobala ko mika na posa boka bwana mais yo aux gens, posa boka bwana mobalité benga ya to ko soutenir yo na ba prière. Nzambi wana o ya Abraham, ya Jacob, ya Isaac, azapi nzambi na yo. Makambo asala kina ba Isaac, makambo asala kina ba Esther, makambo asala kina ba Moïse. Azapi kapabla kusala ngona vina yo, ata lobite meme lelo. Asala ngoka ka lelo, il est Dieu. Soko zana kati ya prison, eza pasipo bimo kende liboso. Soko zana kati ya prison, eza pasipo sepela. Soko zana kati ya prison, eza pasipo olia biloko eza posa mote manayo. Mutozaka na prison c'est la ka limité. Mutozaka na prison c'est la ka limité. Yaya, peut-être osa limité ne loko moko boye. Osa limité na santé, osa limité na lingiza balola sala o bolamu. Obima na Égypte ya 2021 okota na na terre promise. Okota na terre promise, okota na terre promise ya 2022. Tiket nzamba sala o bolamu, tiket nzamba lola pambola yo, tiket nzamba lola sepelisa motema na yo, tiket nzamba lola à côté du Cameroun na profondeur enfin que nous c'est toujours malam na vie na yo vraiment yo mutoyo kingai na moi exhortation que na zala ki na yango prison ni oyozali tous na deux sortes de prison, prison physique, prison spirituelle. Au prison physique eza o bakangi mut na bomoto boye za pena na kati ya prison na ndenga bomoto boye alors na ndenga molili pe ezalaka bakangi esprit parce que la Bible dit en réalité de l'homme c'est l'esprit, tout commence par la spiritualité.
avant makambe banana nzoto boye et banana na mulimo donc mulimo non soukez a condamné quelque part nyonso yo sala même na bomoto boye et simbaté parce que soux na yo ndeza spirituel et zan ndenge moko na ndaku muto a tonga ndaku fo soui fondation eza mabe attenda kwango eza immeuble ya ndenge nini souka souke kweya parce que fondation eza déjà mabe fondation de sa spiritualité. Jusqu'à spiritualité, non dingez en ezana kata bitumba. Spiritualité n'est en kata kolela. Spiritualité n'est en kata blocage. Spiritualité n'est en kata freinage. Spiritualité n'est en kata limité. Mais la ligne zamba ça quelque chose. Yo mutuzui, moi tant mon cœur l'anganga. Benga yaya. Benga yaya. Osa problème la musala. Benga ngai. Osa problème ya santé. Benga ngai. Osa na problème mouboye. Makambo oso pété. Makambo eleke la yo. Oko ka kwansa sortir na makambo wana te. Benga ngai numéro yango wana. Na ko soutenir yo na prière. Penzamba lola. Ako salo toujours bolam. Vraiment que le Seigneur vous bénisse. Tokomi na souka. Tokomi na souka. Ya mate ya nabiso. Oyo kingai. Oyo ki onzamba lobelio. À travers cette parole. Et sous kaka bongote, et ça la wipe amen na bomo inayo, enfin que nzambe wana asa quelque chose na vie na yo. Nazan kondima que nzambe azobi miso na Egypte ya 2021, akotou na terre promise ya 2022, enfin que au vivre toujours grandeur ya bola monaye. Vraiment que le Seigneur vous bénisse. Na lingi na pesa moi quelques mbote na ngai, na bande konyo surtout, ou ba soutenir aka ngai spirituellement, physiquement, matériellement et finance. Et la morale locale, bandeko va soutenir Arabiso. Alors vraiment, na kozanga te couper sa nefis que mbote, mbote kozala vraiment et c'est un mingi pour na peuple ya Nzambe, mbote kozala c'est un mingi vraiment pour na libota mobimba ya nkolo. Vraiment que le Seigneur vous bénisse. Na pesi mbote na ngai ebele, na bandeko nyonso tuna no oyo balanda ngai butu lokola moyi. Na pesi mbote na ngai. Na pesi mbote na ngai Christian Lozito. Na pesi mbote na ngai papa Christian Lozito. Papa Christian Lozito na pesi mbote depuis Canada. Mama Vero Niemba depuis Canada. Mama Vero Niemba, papa Christian Lozito. Bato bazo soutenir biso na musala nzambe depuis Canada, Mama Vero Niemba, papa Christian Lozito. Vraiment na pesi bino mbote belé. Nabi ke bozola nanga depuis Canada tous en direct nzamba pambola bino nzamba sa bino bolamu papa Christian Lozito na mama Vero Niemba nzamba pambola bino depuis Canada mbote belé na mama Liliane depuis France na mwana na yo Carmela na pesi bino mbote belé na mama Carmela mbote belé Yanasi depuis Belgique mbote belé. Na pesi bambote na ngai na papa na nga Jibeka Bavon. Nzamba pambola yo papa Jibeka Siko Zali na mama Sylvie depuis France. Nzamba azung sebele papa Christian. Papa Christian Badi Banga, mama Miss Beya, nzamba pambola bino frère Gilles, nzamba pambola na Kishasa depuis Salongo. Mama Vero, nzamba sabino toujours bolamu. Bolamu na bino vraiment eleki ebele nzamba continue toujours ko pambola bino. Bato nyonso tout oyo na tangi kombo na ba oyo na tangi kombo te nzamba pambola bino parce que bozai belé soit lobi to tanga ba kombo to kinde ti lobi donc na moi bato na tangi déjà nzamba pambola bino na ngope na tangi te nzamba pambola bino église élevant Jésus-Christ o na kambaka nzamba pambola ba fidèle pe ba ndimi nyonso tout oyo na kambaka na église nzamba pambola bino ba papa nyonso na ba mama nyonso maître chaleur nzamba pambola yo siko zwami nzamba zong sa ebelé na oyo soutenir amusala nzambe bande kunyon surtout ba mama pasteur depuis Belgique malgré ba kombo ezokima nzamba pambola bino parce que boza nombreux na lingina senga mwa lisungi muke pona peuple ya nzambe tozana bana ba orphelin o na zana bango 10 ba 10 na kat église yaya nga na bunda na kana mukenza ba pesa anga bana balia mwa loso balia mwa matembele alors na kokaka vraiment te parce que eza charge moko eza munene na ngai moko beno kokate parce que ngape na musala te o na salaka ba futa nga fin de mois no kana mukio onza ba pesa na sunga bana wana baza bana ba orphelin soutenir bango tant bana no bazo lia na bonne année kanise la bano yo na zo kamba bango awa baza 10 bazanga ba papa bazanga ba mama bazana église pa na ngai na kamba bango soki nzamba pamboli ata na mwa sukali ata na mwa 1 euro ata mwa 10 euro
tinde la biso et permettre to sombela ta banana ne fils que moi biloko kulia na bonne année soposa na ngoe belé a kopé sa poto sombela bango pe bilamba moi ma papa moi sapatu et kozala malamu mingi baza bana borfelin sunga bana borfelin ya nzamba kozanga te ko pambola yo na bosani papi depuis France papi nzamba pambola yo ozanga kishasa wa nzamba pambola papi yo zo soutenir bana borfelin nzamba pambola papi nzamba pambola batunyoso soutenir que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup.